Yesu. Haleluya na Yesu. Haleluya na Yesu. Nalingi kolo ye Yesu mwana zambe. Haleluya na Yesu. Soko pasi soko liwae yo kolongwa nangaite yo lifena kifena poete ngai na zoa omo na yembi. Haleluya nalingi kolo ye Yesu Masia. Haleluya na Yesu. Haleluya na Yesu. Nalingi kolo ye Yesu. Kolo Yesu. Haleluya na Yesu. Tabato bakoboya. Tabato bakoboya yo. Bakolinga satana e. Bakolinga satana nkolo yo. Olingi bato nyonso e. Tu n'as pas de discrimination, Jésus. Yo kobo ya motote. Tu n'as pas de discrimination, Seigneur. Alléluia. Chantons Alléluia. Nalingi kolo ye Yesu Masia. Alléluia na Yesu. Alléluia na Yesu. Nalingi kolo ye Kolo Yesu. Haleluya na Yesu. Nina nina Yesu. Haleluya. Yesu ni Yesu. Yesu wa uzima. Oh ni Yesu enja Mungu we. Yesu. Haleluya. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Weye Mungu wa mapendo. Ni Yesu. Haleluya. Yes, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Silo yope singane kimya. Yesu. Ni Yesu. Haleluya. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Weye Mungu wa miujiza. Ni Yesu. Haleluya. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Hata milele. Hata milele. Yesu ni Bwana. D'éternité en éternité, il est Dieu. Alléluia. Yesu. Yesu ni Bwana. Hata milele. Hata milele. Yesu ni Bwana. Hata milele. Hata milele. Hata milele. Yesu ni Bwana. Baba yangu. Honneur à toi, Seigneur. Hata milele. Yesu. Yeye bingwa wa mabingwa. Hata milele. Hata milele. Yesu ni Bwana wa mbinguni. Hata milele. Hata milele. Yesu sifa kwako Baba yangu. Gloire à toi, l'Éternel des armées. Alléluia. Pokea sifa na shangwe. Hata milele. Hata milele. Yesu
Tongo yango yo etani yese Kangwa koyera yo ekoki Kango yango yo ekoki Yesu danga yo zanzambe Kango yango yo ekoki Atamilele Yaya yo fani na lola Atamilele Yesu mokonzi yako kamwa Atamilele Yesu ni Bwana Atamilele Yesu ni Bwana Atamilele Yesu ni Bwana Atamilele Yesu ni Bwana Alléluia. Laisse-moi chanter pour toi, Jésus. Laisse-moi t'adorer, le roi de rois. Parce que toi tu m'as guéri, Seigneur. Parce que toi tu m'as délivré, Jésus. Tu m'as donné la vie. Tu es digne d'être adoré, Jésus. Sois la gloire. Oui, moi, Papa yo pandi na lola yo salimo konziye Yesu ni Bwana. Shiloh, sois élevé pour l'éternité. Alléluia. Yahweh, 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 nangaye, Yesu yonzama miracle, Yahweh, la pesa yonini, Yesu moyo kilo sambo, Semona loboko, Yesu tota tolelonga, Baluki mabota, Yesu mopesi mabota, Akimako wapi, Yaya yo kalo sambo, Yaya natalela yo,
monio na misore bakufi bakosekwa nyonso nangu yana yo Yesu abeliko bikaye Yesu topesa yo ninire yango totantoliyo wala mosungi malamu Yesu yo pesi na bomo ye wala yembeliyo osaliko wapie yakayo ya no labana okay voyager zongayo ya no labana à toi la gloire Jésus toi qui écoutes ma prière je vais t'adorer tu es digne des louanges oh oui sans élever sans adorer sans élever sans adorer mon kelina nyoso yakayo ya no langaye mon baliali balae shilo yo ya no labana okiola libongi Yesu Kolo yo la mukananu Tomboli mabokoli kolo Pona kota tola yo Yesu Kolo rane toli yo Donde musungi na bana Nawe na mimoni pamba Donde lisungi na gaye Donde musungi bebe donde mo marinanga iye amona balelie Yesu nazela loyembo kisha sabalu kiese yaya nazela symposium kangola batuni brazaba koma kotuna Bujumbura bako tunae Rwanda Kigali bako yemba Ukavuna Matadi ese Mwanda pe bako mako tunae Oyo zaliko wapye Shilo yo yano labana Aya zalimana mwe Yes way Hallelujah Hallelujah yo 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 Hallelujah Hallelujah yo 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 Amen Hallelujah Hosanna Hallelujah Hosanna Hallelujah Hallelujah Apio zambe nangaye Hallelujah Silona tela kamote mae Hallelujah Ya yo vandi na lolae Hallelujah Silona benga kayo zambe Hallelujah Ya na tomi na sukae Hallelujah Tongo etani ya yese Hallelujah Sopela nga mafuta yango luwe Hallelujah Yesu na yebi yoko salae Hallelujah Yomusuki na ngaye Hallelujah Yango na yembelio Yesu Hallelujah Bateli na ngaye Hallelujah Yango na katolio Yesu Hallelujah Ebele bakufilelo Hallelujah Walora leki bangona niye Hallelujah Aino sana ba prison Hallelujah Yesu na leki bangona niye Hallelujah Faki obateli Élevez Jésus. Alléluia. Chantons plus fort. Alléluia. Alléluia.
mama Yesu Alléluia. Yone mopesi na kimia Alléluia. Hosanna. Netora mankolo Alléluia. Yolibanga nangaye Alléluia. Yesu na benga yonanye Alléluia. Basaba koma kotunaye Alléluia. Mapio zambe na blesse Alléluia. Kongo bakoma kotunaye Alléluia. Kananga bakoma kolelaye Alléluia. Abidja bakoma kotunaye Alléluia. Kabinda bakoma kolelaye Alléluia. Yesu mopesi na nyosaye Alléluia. Libreville bakoma kotunaye Alléluia. Kisasa bakoma kolelaye Alléluia. Wapio zambe abomae Alléluia. Oh Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh Alléluia. Hosanna. Alola Alléluia. Aloyo mani nalola Alléluia. Isika vile kilikolo Alléluia. Papa yo mani nalola Alléluia. Olora kima go avi Alléluia. Yondelinda nana go beta Alléluia. Yonde mupesi na maya piyo Alléluia. Yonde moninga malamu Alléluia. Yangora yembelio papa Alléluia. Kumamana yo mosungi malamwe Alléluia. Yo zambe no langie Alléluia. Hosanna. Yembelio Alléluia. Hosanna. Alléluia Alléluia yo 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 Alléluia Alléluia yo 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 Amen Alléluia. Hosanna Alléluia Alléluia. Yesu yonzambe ya mama washoe Alléluia. Yesu mopesi réponse Alléluia. Yebi ya yoko salae Alléluia. Sinana yebi yoko salae Alléluia. Yesu yonzambe ya sefefe Alléluia. Lelo na bengi yonzambe nanga Alléluia. Lubo ya koma kotunae Alléluia. Mapio rabi nanga ye Alléluia. Yesu yonzambe ya mama oshoe Alléluia. Yesu na benga yonzambe Alléluia. Yande yobongi na kemboe Alléluia. Saloué, saloué Jésus Alléluia. Tu es digne d'être adoré Alléluia. Tu es digne d'être élevé Alléluia. Tu es digne d'être adoré Alléluia. Reçois la gloire mon ami sûr Alléluia. Reçois l'honneur mon berger Alléluia. Reçois la gloire mon papa Alléluia. Je te loue, je t'adore Jésus Alléluia. Hosanna. Ne manque pas de mots à dire à ton Dieu Demande sa grâce Dans la distraction, sois concentré dans la prière. Jésus-Christ est là au milieu de nous et il est en train d'opérer, il est en train de délivrer, il est en train d'agir. Ne sois pas dans la distraction. Alléluia. Il passe en revue, il est en train d'agir. Alléluia. Alléluia, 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 na Yesu. Alléluia. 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 Na Yesu. Ozali Nzambe, Ozali Nzambe, Ozali Nzambe, ya Ozali Nzambe. Alléluia. Alléluia.
Alléluia na Yesu. Nabenga yo nani, nabenga yo nani, nabenga yo nani, aya ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu bamingi leloyo bazangi pema, ngana kopema na pesa yo nini ye. Alléluia, Yahweh, Alléluia, Yahweh, Alléluia na Yesu. Yesu mingi leloyo bamoni yango te, nani na moni na pesa yo lo yembo e. Alléluia, Olo Yesu, Alléluia, Alléluia na Yesu. Ozali wapi, ozali wapi, ozali wapi, ay ozali wapi. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Na pesa yo nini, na pesa yo nini, na pesa yo nini, aya ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu na kati ya kolela opangusi binzoli ya miso nanga ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Bandeko totombola ningongo pona toningisa kiti na lola. Alléluia, Yahweh, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu nabenga yo nani, nabenga yo nani, nabenga yo nani, yo ozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Oh, nakati ya kolela oyoki losambo Nzambe na ngai na pesa yo nini ye. Alléluia, Olo Yesu, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu nazangi kobota na telio motema na yebi Nzambe un jour yokosala e. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olibota na ngai ibwakaki ngai kasi masiya yolokoti ngai. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olo nabenga yo nani ye, nabenga yo nani, nabenga yo nani, ya yozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Olo libota na ngai Élève Jésus, adore Jésus. kasi masiya yolokoti ngai. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Kati ya masumu yosokoli ngai, Nzambe na osho na pesa yo nini. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Oui, élevons Jésus, adorons Jésus, il est puissant, mon Dieu, mon roi. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia na Yesu. Chantons Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, élevons Jésus, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Osali Nzambe, Nzambe na ngai. Hosanna, Osali Nzambe na pesa yo nini. Hosanna, Alléluia, Imbaka Alléluia, Hosanna, Alléluia, Alléluia. Hosanna, Osali Nzambe lika na ngai. Hosanna, Osali Nzambe ya malamu. Hosanna, Nabenga yo nani,
nzambe na ngai nabenga yo nani elikya na ngai imbaka aleluya kanta aleluya kanta aleluya kanta aleluya yozali nzambe longa na ngai yozali nzambe elikya na ngai imbaka aleluya tika ngai na yemba Yesu zamalamu tika ngai na yemba sambo zamalamu zamalamu tika ngai na yemba Yesu zamalamu tika ngai na yemba sambo zamalamu Yesu zamalamu Yesu zamalamu tika ngai na yemba Yesu zamalamu tika ngai na yemba Yesu zamalamu yokamboli ngai yo na pasi zamalamu yobikisi maladi na ngai zamalamu yozali nzambe bolingo tika ngai na yemba Yesu zamalamu tika ngai na yemba Yesu zamalamu bolinga ina pasi zamalamu tika ngai na yemba lelo zamalamu yolongi ba ilsere zamalamu ozali nzambe ya ba posibilite nawe tika ngai na yemba zamalamu tika ngai na yemba Yesu zamalamu zambe nani azalokolayo nanyakosunga lokolayo misetongwani likolo lokotato la monene nayo nani azalokolayo nanyakosunga lokolayo misetongwani likolo lokotato la monene nayo nani
seko yoku mama kombo na yo yaya kombo na yo Nzambe seko na seko seko na seko yoku mama nani azalo kolayo nanya kosungalo kolayo biso tombwani likolo lokotato na monene nayo nani azalo kolayo nanya kosungalo kolayo biso tombwani likolo lokotato la monene. Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu Malamu Zambe malamu mingi malamu Zambe malamu Yesuwe Zambe malamu Malamu Natali bomoinanga Natali libotananga Nalobi yosa malamu Malamu Nasala kazoka ya kokufa Kokuzi yosepisanga Sono yosa malamu yaya Malamu malamu Zambe Malamu Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu mingi Osa malamu Yesu Zambe malamu Osali mbutamula 20 ans Shiro osa malamu Solo yosa bolingo yaya Bolingo Nakata bakritiki pemi kakatano Shiro yosa Ebenezer Jusque là, Seigneur, tu nous as soutenus. Manamoué, Manamou, ah, Manamou, Esoué, Manamou, Manamou, Chilo Manamou, Bigé, Zambe Manamou, Zambe Manamou, devant des grandes tempêtes. Dans les tribulations, tu étais toujours Seigneur Ebenezer. Jusque-là, tu nous as soutenus. Pendant 20 ans, Jésus, c'est vrai, vraiment tu es bon. Tu n'as jamais changé. À toi la gloire, Jéhovah, tu es digne d'être adoré. Vraiment, tu es bon, Seigneur. Oh, ça me malamu. Tomoni bikama yosali oyaya osali zabe tomoni babengi bakobika tomoni nakoma babima nzambe solo yoza bolingo yaya bolingo baomone na biso yo ndima kono yoza fidele yango nalobi na yo Yesu oza bolingo
koma kobota Sameno na yo samana muwe Ondo samana muyaya Mana muwe Mana musate Sambe Mana musate Sambe Mana musikana ye Sambe Mana Sambe Mana mumi Sambe Mana Yesuwe Sambe Mana De tout ce que tu as fait pour nous, nous pouvons dire tout va bien. Jésus, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Pour des grandes merveilles, pendant 20 ans Jésus, nous pouvons dire tout va bien, tout va bien. Ah, Boligo, Miki, Boligo, Jésus, Boligo, Jésus, Boligo. Bolima motema na ngai Yesu yonde bolingo Bolingo Yesu Bolingo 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 Okolo kosama Yesu na ngai Atongo tope na pokwa Tutope na moye Sayebi kelero ekobeza Na mosika na komanza Bolingo, Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, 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 Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, Yesu Bolingo, Bolingo, Bolingo. Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce soir? Ce matin, je dirais, est-ce que quelqu'un est dans la joie? Si tu es dans la joie, tu peux pousser un bon cri de joie. Yesu bolingo, shilo yo sam bolingo, ono yo bolingo ya ya. Nzela ya bitumba minene Kono yo pese longa Kono yo sa bolingo ya ya Bolingo Ebandaka na vensi mama Lelo e komi mokili mobimba Yesu yo sa bolingo ya ya Bolingo Ebandaka lokola liseki Lelo e komi realite Mabota ye moni délivrance Yesu nanga yebe Bongo tobenga yo na kombo nini ye Shilo yo za malamu we Kono bolingo ya ya Bolingo Opesi pe mabale pele Biso tobali na nsambo yo Kono yo za bolingo ya ya Bolingo Tosa d'espoir nzambe Ta célibataire bako bala Kono yo za bolingo ya bolingo Opesi mabala tana bambuta Zameno lango za fidele Oza bolingo ya ya Namaso sali zambe Tono lelo tout va bien Lelo tout va bien Tout va bien Tout va bien Namaso sali lelo yesu Tono baliso souligne Tono bi tout va bien Tout va bien Eh bolingo mi secouru, tu nous as soutenus, Seigneur. Nous pouvons dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Namoni Papa François, Aya
Pina semisi akomi kozonga na ba costume Yesu yozali malamu Bambuta pe babali Opesi lendolo Koloza bolingo ya bolingo Vraiment tu nous as secourus Tu nous as soutenus Je peux dire tout va bien Tout va bien, tout va bien Tu nous as secourus Tu nous as soutenus Moi je peux dire tout va bien Tout va bien, tout va bien Tu nous as bien guéris Tu nous as soutenus Carlos et Aloba Tout va bien, tout va bien, tout va bien Tu nous as bien guéris Tu nous as délivrés Les alobis tout va bien, tout va bien, tout va bien Jésus, tu nous as bien guéris Tu nous as aussi bénis Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien Tu nous as secourus Tu nous as bien guéris Jésus Je peux dire tout va bien, tout va bien Zambe bolingo miye bolingo Zambe bolingo Zambe bolingo Bolingo, bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo Bolingo Kobota Yesu yopesi mobere banda Kopesa mose mapasa Zamenula 18 ans stérilité Tomoni Elisabeth Zambe amiwidi kue Koza fidele yaya Carlos na katia koma yaya Tomoni vika mosali Elo atambola Atambola Yesu atambola Carlos na katia koma Tomoni ozambika mwale Elo atambola Atelema bolingo mingi Yesu bolingo mingi Yesu bolingo Shilo Obana ungana lula kala Yesu bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo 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 Ebanaka nokola liseki Yesu Nase ya nzete ba mama Elowe komi mokili mobimba yaya Tu nous as secourus Tu nous as soutenus Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien Vraiment tu nous as
as bien guéri, tu nous as bien bénis, Jésus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Seigneur, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Bilo dans lobby, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Aïe, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Au Gabon nous disons tout va bien, tout va bien, tout va bien. Chilon, tu nous as bien bénis, tu nous as secourus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Devant les grands combats, avec le dragon, je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tu nous as secourus, tu nous as bien bénis, Jésus. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Car on s'en a comment, papa yo sali bikama, yes. Dans l'objet tout va bien, tout va bien, tout va bien. Marciano na célibat, et là yo sali bikama, dans l'objet tout va bien, tout va bien, tout va bien. Amour sans la stérilité, et l'autre monde y va. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Tout le monde y battait qui a coco, encore ma peine n'a bon. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. À mon abilon, on a qui s'assa, le long a comme dans l'autre. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Na mon attitude na ISC, na la comme na Gabon, na lobby. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Basala kabilongi ya mobugu, le loba comme kitoko sabe dola na lobby. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Etienne Abali lelo Etienne. Nani ya Zakondi, la lobby lelo tout va bien, tout va bien, tout va bien. Mon père a mon abanebele, la gare comme ma koyemba, la lobby tout va bien, tout va bien, tout va bien. Abanaka na coupe ya pamba yes, lelo ya komi na ngeli ngeli yes, la lobby tout va bien, tout va bien. Ah bolingo mi. Bolingo, yes, bolingo, yes, bolingo, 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 yes, bolingo, bolingo, yes, bolingo, bolingo, bolingo. Okolo koso Yesu nangai, atongo toke na pokwa, na mutu toke na moye. Tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Je ne t'entends pas, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Moi je peux dire tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah, tu nous as secourus, tu nous as bien bénis. Je peux dire tout va bien, tout va bien. Secouru, mon Dieu, au Pessingon, Hello, Angola, Tolobi, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Nalanda Tolobanini, Kabinda Tolobanini, Tolobi, tout va bien, tout va bien, tout va
Au Cameroun, qu'est-ce que nous pouvons dire? Jésus est fidèle. Allons-y, tout le monde. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Nageme na biso tolo panini. Yesu asali bikama yaya. Yesu tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Papa yo samalamuwe. Na mwanda tolo panini. Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Anna braza tolo balisusu. Yesu aza fidèle. Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Anna kishasa tolo banini. Papa tolobi yoza malamu. Tolobi. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah, tu nous as secourus. Tu nous as bien bénis, Jésus est bon. J'ai dit Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ah là on danse, on danse. Non. On danse pour la gloire de Dieu. Lord, you set us free. Lord, you give us free. We say, He's alright, He's alright, He's alright. Lord, you give us life. Lord, you set us free. We say, He's alright, He's alright, He's alright. Oh, in South Africa, we say you are Lord. Lord, we give you all the glory. We said He's alright, He's alright, He's alright. We want to worship you. We want to give you the glory. Lord, we said He's alright, He's alright, He's alright. Oh Lord, you set us free. Lord, you set us free. We said He's alright, He's alright, He's alright. Hey. Esiko lokotanga Yesu na ngai. Motema nanga moko temwe. Kuna na kati ya fulue. Na solo ya kokola Yesu. Sokoli ngai na makila na yo. Okomisi ngai mwana na Nzambe. Kona lobi yoza malamu we. Malamu we, malamu. Kolo Yesu. Malamu, Zambe, malamu, Zambe, malamu, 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 Zambe malamu mingi. malamu, Zambe malamu. Zambe, malamu, malamu, malamu. Elofana kumama, elofana kumama, Yane makasi nanga yokumamba. makasi nanga kumama, Amerika nanga yokumamba. elika nanga kumama, Yane ronda nanga yokumamba. elofana kumama, Ana kokonzo lobi yokumamba. elofana kumama, Papa bongo lobi Yesu kumamba. elofana kumama, Mama Bernadette lobi Yesu kumamba. elofana kumama, Mama Tita lobi Yesu yokumamba. elofana kumama, Ana kotono lobi yokumamba. elofana kumama, Ata na Algérie lobi yokumamba. elofana kumama, Na Lagos lobi Yesu kumamba. elofana kumama, Na Togo lobi yokumamba. elofana kumama, Ay, yo ne makasi nanga yokumamba. makasi nanga kumama, Yes, yokumamba. makasi nanga La pesa yo ni Nzambe, yokumamba.
yokumama Yesu Nelo simita loba yokumama Nelo Alexia lobi yokumama Nelo Rafael loba yokumama Nelo Mami loba yokumama Jola Yaounde Tolobi yokumama Makasina yokumama Como Tobenda Yonani yokumama Makasina yokumama Osali Yanine Zambe yokumama Makasina yokumama Opesi Yeronga Lelo yokumama Makasina yokumama Opesi Mabana Kitoko yokumama Makasina yokumama Opesi Papa Olangi Esengola Motema Makasina yokumama Omotobenga Yonaniye Makasina yokumama Amando Goloba Yesu yokumama Makasina yokumama Maitoloba Yesu yokumama Makasina yokumama Lelo simita loha yokumama Makasina yokumama Lwanda kabinda tolobi yokumama Yesu esina yokumama Nagemena toloba Yesu yokumama Makasina yokumama Matati mwanda boma yokumama Makasina yokumama Ekwatere tolobi Yesu yokumama Makasina yokumama Ayo pesi libana yokumama Makasina yokumama Mobera mona bana Yesu yokumama Makasina yokumama Akoma murata ngeli kumama Yesu Makasina yokumama Yesu nanya zarokola yoyaya Makasina yokumama Bomona morita nitono bani susulini Makasina yokumama Na Senegal nitono bani susulini Makasina yokumama Opesi mabana kitoko boye Makasina yokumama Amosa bona bana pona zambe nolangiye Makasina yokumama Kamosa tambona pona zambe nolangiye Makasina yokumama Bilola koma na valere pona zambe nolangiye Makasina yokumama Atikana lomba merci Yeso Makasina yokumama Masesa koma moto pona zambe nolangiye Makasina yokumama Ano akoma moto pona zambe Yesu Makasina yokumama Arno akoma moto pona zambe Makasina yokumama Lokasa koma natina pona Yesu Makasina yokumama Mama tita koma natina pona Yesu Makasina yokumama Komona benga yona liyo kumama Makasina yokumama Kitara bika pona Yesu Masia Makasina yokumama Makasina yokumama Elongo pesa ayaya Yesu Makasina yokumama Juwe ganya bana masi kitoko pona nsambo yo Makasina yokumama Opesi ba deliverance bele oyaya Makasina Makasina yokumama Makasina yokumama Mama ndia komando nsambo yo Makasina yokumama Eso akoma moto pona nsambo ya kumba Makasina yokumama Yeso tomboraka yo tomboraka Makasina yokumama Komona Luanda toloba lisusuri Makasina yokumama Na Kigali toloba lisusuri Makasina yokumama yozali zabe Yawe kumama Yawe kumama Ozali zabe Yawe kumama Ozali zabe Yawe kumama Ozali zabe Yawe kumama Nadenga yona Yawe kumama Kolo yo zambe Yawe kumama Kanali mike Yawe kumama
Salisa. Yahweh Kumama. Yes, yo. Yahweh Kumama. Yes, yo. Yahweh Kumama. Yes, yo. Yahweh Kumama. Elon Betelema. Yahweh Kumama. Elon Betelema. Yahweh Kumama. Elon Betelema. Yahweh Kumama. Oh, you got a million. Yahweh Kumama. You got a million love, mama. You got a million love, papa. Masifle to beti pema yo. Osani zambe mama. Yes. Hey yeah yeah. Omona benga yo. Koma banzo yo. Obera koma moto na tina. Obera koma moto na tina. Oma zamba moto na. Okoto benga yo. Koba koma penatina ya ya. Olokota kamosto penase ya ya. Na yebi ya venir sabia ya. Je peux dire tout va bien. Moi je peux dire tout va bien. Alors je peux dire tout va bien. Totomboli como nayo, totomboli como nayo, ah Yesu, totomboli como nayo, boleka bendere nali kolo. Totomboli combo nayo, totomboli combo nayo, biso totomboli combo nayo, totomboli nayo, maboko yango totomboli combo nayo, totomboli combo nayo, eska kotombola kama maboko likolo bana kotombola. Totomboli combo nayo. Hallelujah. Oh yes, oh yes. Oh El Shaddai Elohim. Totomboli combo nayo. Totomboli combo nayo. Combo nayo. Combo nayo. Nous élevons ton nom, Adonai. Nous élevons ton nom, Dieu. Voici
sont levés devant ton trône, Adonai. Pour kotombo na yo nzambe biso totombo likombo na yo yawe yawe totombo likombo na yo sikotombo na yo tombo na yo oleka bendele na likolo Yesu tongwama likolo na nyoso Yesu tongwama likolo na nyoso tombola likolo na nyoso Yesu tongwama likolo na nyoso oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso komona yo oza likolo na nyoso umela na yo Yesu yo umela na gwenda na yo umela na yo Yesu yo haleluya komona yo oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso Yesu umela na mwende na yo Yesu umela na mwende na yo Yesu umela na mwende na yo bendele tombola ye azokabo bendele oza likolo na nyoso tombola ye tomboma oza likolo na nyoso Yesu umela likolo na yo Yesu umela na mwende na yo oza likolo na nyoso esko totombola ye aumela oza likolo na nyoso oza likolo na nyoso Yesu umela na mwende na yo aumela Yesu umela na mwende na yo Yesu
Yesu umela na wende na yo. Koma maboko likolo. Bana koguma mela ye. Bana kopesa ekebo. Tombola ye. Aumela. Avanda. Adodwa. Oh yes. Qui est comme toi Jésus? Tu es celui qui mérite toute louange et l'adoration. Alléluia. Alléluia. Yozali malamwe. Yozali malamwe. Yahweh yo. Yozali malamu. Yozali malamwe. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani Yesu. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Hey, Bondima Golgotha. Wazwaya sikana nganga moto masumu yo. Yesu ngai. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Soko ya kate Yesu. Mbele na suka wapi na vina ngaya. Yahweh. Nabenga yo nani. Wolo. Wolo. Umama na yo. Shilo. Shilo yes. Shilo yes. Natomoli maboko na bengi yo. Yahweh. Zamba koyembe. Zamba kogumamela. Yesu yozwanga mosika. Wozwanga mosika. Nzambe na bomoi. Yahweh yozwanga mosika. Yozwanga mosika. Yahweh. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Follow. Nabenga yo nani. Nabenga yo nani. Na tomboli ya nikola na nyonso na tomo yo. So esika na yo. Kosa kaka na yo lokola nzambe. Nzamba koyema. Obundela nga bangambo na milukela nga moko na bi. Shilo. Shilo yeso yo. Nzamba koyema. Ya solo ozali zambe. Ozali zambe. Ozali zambe. Ozali zambe. Zamba koyembe. Yote zamba koyemba. Yote zamba koyemba. Masia zamba koyemba. Oswanga bo mwane. Yote oswanga bo mwane. Yeshua oswanga bo mwane. Papa oswanga bo mwane. Oswanga bo mwane. Papa oswanga bo mwane. Yote lisolo kobeta. Yahweh lisolo kobeta. Yahweh lisolo kobeta. Donde lisolo kobeta. Oh lisolo kobeta. Donde lisolo kobeta. Zamba motema. Shilo zamba mo. Zamba motema. Na bengi zamba motema. Shilo yeso. Shilo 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 yeso. Shilo yeso.
mokonzi te lokola yo Nzambe nolangi ye namona mokonzi te lokola yo Nzambe nolangi ye mosilisi soni na bia bato Nzambe nolangi ye obotisaka basi basanga batrompe Nzambe nolangi ye sida maladi ezanga kisi obikisaka yango Nzambe nolangi ye osalaka makambo elekelaka mayele ya bato Nzambe nolangi ye Yesu elonga nanga mama lelo Yesu elonga nanga ya Yesu elonga nanga ye Yesu wakoma kasi nanga ya nzoto Hallelujah walongola kasoni na bia moto yakobetela bana nanga heritage malamu akotikela bana yawe heritage malamu akotikela bana yaya yondeli solo motema nanga yondeli solo motema nanga Hallelujah Yesu yo yondeli solo motema umela Yesu yo umela na kwende na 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 yo Hallelujah. Aumela na kiti na ye. Aumela na ngwende na ye. Abongi kozala likolo na nyonso. Abongi kozwa ba acclamation na yo. Aza malamu mingi. Est-ce que vous réalisez bolingo na Nzambe? Réalise l'amour de Dieu ce matin, cet après-midi. Est-ce que tu peux encore l'acclamer, bien-aimé? Alléluia. Au côté les maïs, Kayozali. Alléluia. Nous allons encore le louer. Alléluia. Bien-aimé, sois dans la joie aujourd'hui. C'est un jour spécial. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Alléluia. Acclame le roi des rois. nakanisa ki okobeta mololo oyo fongola kalola. Est-ce que okobeta yango? Mololo wana convaincre nanu Yesu te. Est-ce que okobeta mololo koleka na stade ndenge babetaka? Oh yes, oh yes. Jésus est bon. J'étais condamné à ne jamais prospérer. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. J'étais condamné à ne jamais me marier. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Alléluia. Jésus est capable. Il dit un seul mot. Oh yeah, je l'ai accompli. C'est pourquoi je le loue.
Chantons Alléluia. Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. N'est-ce pas, il est capable? Et la chose est s'accomplie. C'est pourquoi je le loue. Il est capable. Loué. J'étais condamné à ne jamais mettre au monde. Mais Jésus a vu, il a écouté ma voix. Avec son épée tranchante, il a coupé tous mes liens. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Alléluia. Capable, Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. Il dit c'est les mots. Et la chose est s'accomplie. C'est pourquoi je le loue. Il est capable. Chantons Alléluia. Jésus est capable. Capable. Jésus est capable. Il dit c'est les mots. Et la chose est s'accomplie. C'est pourquoi je le loue. Il est capable. Louez-le. Come on. Et Yahweh, Yahweh, Okumama. Yahweh, Yahweh, Okumama. Solo ngaina yebi Yesu yosalaka. Nakozanga ya yosalaka. Angaina dimeli Yesu yosalaka. Nabapasi ya kumama yo Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Tobetali yo bulolo bulolo. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Solo ngaina yebi Yesu yosalaka. Nabampiaka ya yosalaka. Angana dimeli Yesu yosalaka. Atana seliba ya yosalaka. Ngana dimeli Yesu yosalaka. Nabitumba ya kumama yo Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Kumama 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 Yahweh, Yahweh, Okumama. Kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Okumama. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Dans les cieux, sur la terre, il n'y a personne. Il n'y a vraiment personne comme lui. Il n'y a personne. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Je croyais que tu allais Il n'y a chanter. personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a vraiment personne Ah comme oui, lui. il n'y a personne. Il n'y a personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Il n'y a Jésus. personne. Il n'y a vraiment personne On comme sait lui. vraiment longtemps marcher. Personne, personne, tourner, tourner, personne, personne, Je vais tourner. personne, Il n'y a personne. il n'y a vraiment personne Oh, comme moi lui. je l'entends marcher. Marcher, marcher, personne, personne, tourner, tourner, personne, personne, prier, prier, personne, Il y a personne, vraiment. il n'y a vraiment personne La comme justice lui. a longtemps marché. Marcher. Justice. Personne, personne, tourner, tourner, personne, personne, prier, prier, personne, Il y a personne, vraiment. il n'y a vraiment personne comme Si lui. pensez à longtemps marché. Marcher, Si pensez, marcher. personne, Connais pas. Comment? personne, personne, prier, prier, personne, Il n'y a personne. il n'y a vraiment personne comme lui. Nitakuimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, Nitawa Bwana kuwa yeye ameniona. Bikia Yesu bikelekele, bikelekele kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, Haleluya. kuwa yeye ameniona. Soki na beti mololo na sumuki wapi ngayoyo mwana Nzambe kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, Haleluya. kuwa yeye ameniona. Bikia Yesu mikondo, apika mikondo, apika mikondo kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, Haleluya. kuwa yeye ameniona. Ameniona, ameniona.
Pharaon, nimeokoka, sitarudi tena Misri, Yenaga, Haleluya. Mwambie Sheke, nimeokoka, sitarudi tena Misri na Yenaga, Haleluya. Yebisa maladi nasina kangwami nakosoka lisusute nakenaka haleluya Letera ya mulala osio kangwami wakosoka lisusute okenaka banza boyo lelelele sisi wote tunaenda Kanada. Marche tout le monde. Allez marcher. Sisi wote tunaenda Kanada. Sisi wote tunaenda Kanada. Kanada. Sisi wote tunaenda Kanada. Sisi wote tunaenda Kanada. La victoire est certaine. On y va. Hey, hey.
Joue, danse, bouge. Tout le monde joue, c'est ça. Voilà, bouge. Golou. Danse bina. Hey, Golou. Nakoma kobinana. Golou. Nakoma mwana nzambe. Golou. On y va, la grâce. Hey, la grâce. La grâce. Golou. Golou. Hey, Golou. Golou. Talobi, la grâce. La grâce. La grâce. La grâce. Allez. Il mérite la louange, il mérite l'acclamation, il mérite la gloire. Sois libéré, sois libéré, sois libéré. Alléluia, alléluia, alléluia. Sautez, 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 sautez. Pendant qu'on sautez, la qui sait que Dieu est libre, la qui sait que Dieu est libéré. Alléluia, alléluia. Oh, il est merveilleux. Oh, merci Jésus. Amen. Amen. Écoutez, est-ce qu'on peut acclamer pour la JCC et pour les mamans? Non. Je disais, acclamons pour la JCC et pour les mamans. Parce que je n'ai pas vu assez de papas ici. Appelle quelques personnes que j'observais au loin. Mais les mamans ont manifesté leur joie. Et même la JCC. Est-ce que la JCC peut acclamer pour le roi? Amen. Mais vous savez, la Bible déclare, la joie de l'Éternel est notre force. Lorsque tu es dans la joie, c'est-à-dire que tu fais que l'Éternel soit aussi dans la joie. Et lorsque l'Éternel est dans la joie, il peut ordonner des choses qui n'étaient pas programmées pour ta faveur. Est-ce que quelqu'un comprend cela? On me dit, ce qui papa mon corps, moi nanaye, abibo, papa lobi na kozala na fête na bande kunanga ya JCC, omombelanga quelque chose. Mais il s'est fait que ce jour-là, quand papa arrive à la maison, il voit son enfant là, en train de préparer les habits du papa. Il arrange les souliers. Il dit, papa, il n'y a pas quelque chose que je peux faire. Donc, il voit l'enfant très enthousiaste. Bien-aimé, ce qui, malgré Abomba Kimbongo, pour la fête, ce qui a mon colonini, ce qui moi, nanaye a singé papa, j'ai besoin de faire un tour ici. Est-ce que vous avez parce qu'il a donné la joie à son père. Si un homme peut sentir la joie, à combien plus forte raison, celui qui pardonne tout, celui qui aime sans condition, ne peut-il pas te donner, même ceux qui n'étaient pas encore sur la liste? N'est-ce pas la Bible dit, fais de l'Éternel tes délices et te donnera ce que ton cœur. Est-ce que tu peux acclamer pour Jésus? Pendant que nous sommes en train d'acclamer, nous allons appeler notre bien-aimé docteur José Kachala. La Bible dit, ils vont témoigner la parole de Dieu à la loi et au témoignage. Pendant qu'ils avancent, nous sommes en train d'acclamer Jésus. Parce que nous l'avons vécu à cause du sang de l'agneau et des paroles de notre témoignage.
Centre péniel mondial, alléluia. CIFMC, alléluia. JCC, Je rends grâce à Dieu cet après-midi. L'opportunité qu'il nous a offert cet après-midi de nous tenir devant vous et témoigner ce qu'il a fait dans notre couple. J'ai béni le président avec tout son comité et le staff qui ont jeté l'air révolu sur nous pour que nous puissions être les témoins de cet après-midi. Et que vous qui êtes là pour écouter ce témoignage, que Dieu vous bénisse. Nous sommes un couple Kachala. Moi, c'est Dr Josué Kachala. De la promotion Esdras. Je suis médecin. Et j'ai un master en santé publique. Ma femme, c'est la Grâce Kachala. Elle est de la promotion Abigail. Alléluia. Amen. Je vais témoigner à la grandeur de Dieu. Parce que nous sommes en train de fêter les 30 ans de Centre Péniel. Je suis né d'une famille de 4 enfants. 2 filles et des garçons. Donc je suis 3e. Et comment est-ce que j'ai été né? Il était arrivé une fois. Mon père avait quelques différends avec ma mère. Et après cette mésentente, maman était partie à Kananga. Mon père, il est de Kassai occidental. Il est Mujila Kasanga. Ils ont les totems de Lyon. L'instabilité, la méchanceté. Et ma mère aussi de Kassai occidental. De Bakwa Sanzu. Et Bakwa Sanzu sont connus par la foudre. C'est eux qui fétichent la foudre. Il y a les fétiches, sont des méchants, le menteur et la polygamie. Et voilà l'origine de mes parents. C'est là où je suis sorti. Alors quand il y a eu mes ententes entre mon père et ma mère, ma mère est rentrée à Kananga chez ses parents. Mon père est resté. Quelques jours après, on va annoncer à mon père qui était resté ici à Kinshasa que sa femme était enceinte. Mon père n'a pas voulu accepter cela. Il a dit que non, non. Je l'avais fait partir d'ici. Elle n'était pas grosse. Et comment est-ce que vous m'annoncez qu'elle est enceinte? Ça fait créer un peu de désordre. Un peu de zizanie. Et comme c'était à Kananga, et on devait faire des cérémonies. Parce que pour mon grand-père, et que sa fille ne pouvait pas faire terre. C'est ainsi qu'il avait fait appel à tous les grands et les anciens du village. On devait passer par une cérémonie. Laquelle cérémonie? On devait demander à ma mère de sortir très tôt, 24 heures, accompagné avec
d'autres grands, d'autres anciens du village pour puiser de l'eau dans la rivière. Alors si elle arrivait dans la rivière et qu'elle n'a pas connu l'adultère, elle peut facilement prendre de l'eau et retourner à la maison. Mais si elle avait connu l'adultère, elle verra un monde sortir de l'eau. Elle sera incapable de prendre de l'eau. Elle peut devenir folle. Soit elle peut mourir. Et c'est comme ça que ils avaient décidé. Et les choses se sont passées comme ça. On a accompagné ma mère avec des cantiques et cantatoires. Avec des cantiques et cantatoires. Et ils sont arrivés devant la rivière. Ma mère a poussé de l'eau. Elle a mis de l'eau. Elle a mis les bassins sur la tête. Elle est rentrée. Rien ne s'est passé. Les anciens ont acclamé. Et quand je suis né, comme c'était à Kananga, dans la maison de mon grand-père, et qui s'appelle Kachala, elle a dit en Chiluba, et où même lui c'est moi, et c'est par là que je pouvais hériter tout ce qui était dans les origines de mon grand-père. La polygamie, le mensonge, l'instabilité, beaucoup d'histoires. Et c'est comme ça que j'étais né. Et j'ai commencé à grandir. À l'âge de 5 ans, et là on est rentré à Kinshasa. À l'âge de 10 années. J'avais une année et on est rentré à Kinshasa. Et quand j'ai totalisé 5 ans, j'ai commencé à voler. J'ai volé de l'argent. Partout où vous pouvez mettre de l'argent, il suffit seulement que je sente l'odeur, je ne sais pas comment. Et guidé par les esprits des anciens, guidé par les chiens, et je devais localiser où est-ce que vous avez mis de l'argent. Et ça faisait pleurer ma mère. Ma mère m'a amené dans des différentes églises. Là où beaucoup d'hommes de Dieu ont prié pour moi, ça ne marchait toujours pas. Parce que c'était spirituel. Il y a quelque chose qui était entré à moi, qui attendait les moments. À l'âge de 6 ans, comme mon père avait fait loger sa petite soeur, dans notre maison, à l'âge de 6 ans, sa petite soeur, moi qui ne savais pas ce qu'elle faisait, c'était pendant la nuit, elle m'a pris pour me déposer sur sa poitrine. Elle m'a déshabillé, elle s'est déshabillée et j'étais sur sa poitrine. Elle savait ce qu'elle faisait. Moi à cet âge-là je ne comprenais rien. Elle faisait toucher son sexe avec le mien. Et ça s'est passé comme ça. L'impudicité est entrée.